soki na beteli songolo pakala ekokoma sije ya kotonga ngai okosambela na ngai yoyo ekoma sije ya kofingela ngai yawe malobi nazosambela mais rien ne marche dans ma vie yako seku yokolo na milimo ye mokonzi ya bikolo mpe baloposo nyonso tata ya mabote ebele yoka losambo na nga kolwakanga mosika te koza lokola mai tobombelaka yo bolumbu te yawe ai oyo mwasi nasopa bazemi kobima na mibali ya bandeko na ngai na batata ya quartier seivonge wana zambe okenda mpungu tolendo omonakenda zako na masumu na ekotata losango na ngai elingi libanda se parceke yawe azali pole soki pole ebingi bolekimaka mosika bana na nzambe molili tok kristo nga na ye na mikumba na ngai kobetela masolo motema na ngai nayebi okobetela moto te yawe soki na beteli songolo pakala ekokoma sije ya kotonga ngai okosambela na ngai yoyo ekoma sije ya kofingela ngai yawe malobi nazosambela rien ne marche dans ma vie yakoseku yokolona ingeta ibobo. Mesdames et messieurs, ne vous avons de partout, les émissions Nabino, Calva du Savoir et Allélo, j'ai dit, vous avez de partout, dans mon climat bimba, n'ébike, Banaya Église, Manzankongo, Bazaola Nabiso, de Jérusalem, Bazaola Nabiso, na dimanche Allélo, Bambo Tebele, na Batutu, Bazaola Nabiso, na mon climat bimba, c'est une émission où réveille déjà, conscience Abayi, le Bolamuka, parce que l'émission Nabino est en haut. Chaque jeudi, tu penses à l'anteke, na tout mois, matondo, oh lelo, tu reçois na Italie, vraiment si j'ai kafu, si j'ai ma casse, tu vas recevoir la télé, au baye baraté, lelo baye, si j'ai tu reçois la différence entre l'apparition et la résurrection. Ok, maman a si j'ai lelo tu reçois là, lelo na émission, Calva du Savoir et Amkolo lelo jeudi, mais vous en avez de partout, papa Eve Matondo. Bonsoir. Bonsoir papa Trésor Fundi, les médias de la presse. Nzambe a pambola yo mpongo tolendo za na biso. Lokola momesa no na sengi nzela na ba téléspectateurs bazo na biso na bandako. Na sengi bino permission pour kokota na bandako na bino, bo pesa biso litoi pour koyoka biso. Toye pona kotiola te mais pona ko manula makambo so na bososoli na yango. Et à chaque temps ce qui moklezo ki na kotenga manzamba tinda ka ba kozongisa na la pote mokili tambola. Ndeza bongo ya bino mosakoli tout mwa matondo o nzamba tindi na kombo ya pongo tolendo pona ko transmettre le message mais lokola bozali bande kozola na biso to même bino sango na nzambe to kotika boyete sengi to sambela po monda vela za na bino longo e na sambele pona bino na bandako na beleli yo nzambe mpongo tolendo tata nzambe ya mazulu mbumba manzu kalunga pinanza die gouverneur de l'humanité mbumba lowa de lumière lo sambo nangana bambasi ya likolo pe bambasi ya se o ezali ba ange na lokota na ngai lo sambo nangai pana yo monda vela o babenga ka molimo santo na sengili sungi na we kamba biso sikawa na nzela ya etando inene oto zali koleka sikete moko na moko avandi liboso etando ozali kolanda biso ya liboso na sengeli bango bososoli bino bambasi ya bwana ba ange ya sagesse bokite sikaba zali pona ko éveiller conscience ya l'homme noir na sengi kimia inge na bandako na bango ozo ko bela sikao na libérer molimo ya mvuluzi kimbango etambolaka nanga pona lobiko ekota na bandako na bango pona kobikisa mukumbu tata mwana sei mwana veni na sambeli bono bibongo ingeta ibobo. Ok, merci. La prière à Kafu, je crois que ça lit bien. Na balandi tout baza Olanda biso na dimanche na jeudi à Lelo. Papa na biso Matondo Hervé Lelo sujet tous a na o Italie la différence entre la résurrection, différence entre l'apparition et l'apparition. Ouais, donc sujet mobangi na sujet tous en Lelo. Alors papa pona yo ateke tomo ngunza Matondo elobela raoni. Oui, ndenge Zambé a lakisi biso na mokili to ndenge to tangi na mikili na ba français ba biso la auto benga langue française to dit que la résurrection est là qui revenir à la vie moto azungi na katabomoi nde balobaka moto wana a sekui lisekwa ezali kozongela na bomoi kozonga na bomoi ne babengi lisekwa mais panza na mokili ke Yesu asekwa kotala malamu Yesu asekwa
ndelo nena lobela po bandeko basana bandako bayo kabiso est-ce que Yesu c'est quoi ou c'est quoi te parce que mingi to bika Yesu c'est quoi oui mais or na principe c'est faux et archi faux je là c'est quoi te Yesu c'est quoi te neni parce que ndenge kaka ezala to célébrer ba fête belé parce que au mona que donc li c'est quoi encore Yesu eza lokuta Yesu tikala ko c'est quoi te eza makambo oya lokuta obakosa biso banda mokili banda parce que l'homme blanc à mon avis l'homme noir lokola mongamba na ye azwaka l'homme noir lokola instrument ya ko utiliser azwaka l'homme noir lokola bébé moko boyo ba tiena push bazoko kosa pour que ba mema biso sika to mema biso na connaissance on azana ngo na spiritualité kamite on azana ngo ngai ntumo matondo na bi ke nzambe tata akeli corona c'est akela ki planète terre moko kaka otozali ezali monde physique o esengeli nzoto o esengeli evanda en dehors ya planète terre ene sika mosute nzoto mosuni ko kende on eloka liboso yango wana so bisinga moto asekui c'est que phase na planète terre so singa moto na zana bomo phase na planète terre moto na planète terre terre so na bomo ite c'est que moto na za ko kufa donc ko se ko elakisi ko zongela bomo or moto na bomo eza moto azana nzoto moimo na molema azana corps am esprit azo vivre na mokila mosuni neto ba moto na bomo c'est par là to ba soki moto akufi ba loba ah moto na so na bomo ite azongisi molimo pa ya kolonzambe pa so na bomo ite bungisi bomo na epona nini akufi alali moto azana viba ba kete moto na azana bomo so singa eso na bomo so na bomo azana mboka nini eza erreur grave le to kopesa éclaircissement ko yebake isso sika kito isso sika kite parce que bato ba panza sa ko kelise kwa Yesu ezali basimi balé pamba o ngana oto ndimela pe mokemo bendimela na histoire ya Bible tutanga ki ba français le ko tanga mokanda ya Biblia oyo tutala sika Yesu c'est quoi ki bato ba comprendre lycée ko elakisi nini mais lycée ko elakisi ko zongela nzoto to ko zonga na bomo so Yesu c'est quoi ça na mboka ni en Australie ya ba film total rawana to mona Yesu azonga eza na nzoto eza film on eza film basali ba setene ba betaye setene ba betaye melere Yesu asekui ko seko le wa sekui wana atali boko boye ba sete siko mana zala ke sike swatcha loboko wana na mona na mona eza film ba ile biso basali film ba kombe biso ba kombe ko komela basali histoire na bango na mikili na bango poto kuna basali histoire na bango pa ba mindele ba kamata histoire na bango ba ile biso ba imposer biso histoire wana eza erreur grave to ndimela yango poto komi ko komi zo ba vie na biso to tia yango na Biblia to komi si liki Luka to komi si Matthieu Matayo to komi si Pierre Petelo o Pierre na lingala laksi libanga biso to niko diembe na makamba ninga eloko za biso to pesa ngo forme et comme ya biso eza rega comment tanga so na mokanda ya Luc 24 ko bana poma vexé okitati na se biso banini pona le solo ya résurrection ya Yesu o baloba tangi na kombo pongo tulendo ingeta le premier jour de la semaine elle s'est rendue au sépulcre de grand matin portant les aromates qu'elle avait préparés. Elles trouvèrent que la pierre avait été roulée devant le sépulcre et étant entrées, elles ne trouvèrent pas le corps du Seigneur Jésus. Comme elles ne savaient que penser de cela, voici des hommes leur apparurent en habits resplendissants. Saisies de frayeur, elles baissèrent les visages contre terre. Mais ils leur dirent, pourquoi cherchez-vous parmi les morts celui qui est vivant? Il n'est point ici, mais il est ressuscité. Merci maman Souga Nanouana. Balabina tongo makasina limbola pour bandeko bazola na biso tamusana bandeko so bazana bandako bayebi lingala ma bayebi ko limbola ma comité to bayebi français malamote to limbola bango na lingala parce que lingala ils ont compris so comprendre quand même. Ni bezo betali solo ki na tongo makasi basimi bale babimi na tongo bakei na tombo ya Yesu. Ba mimi biloko balambaki o papakaki lokola ba romante ba fruits et puis ba parfum ba ki ngotala tombe lita ya mokonzi na bango Yesu sika bakundaki. Kokoma na kata lilita bamoni lilita izali ya kofungama et puis moti libanga elongo libanga elongo bakoti na kati bamoni loko ate bamoni kaka ba linge ya pamba na mabele et natanga bango mokanisa pona yango il paraît balobi ki batumi bale babimeli bango comme deux anges bilongo na bango zali ko ngala bati bilamba iso ko ngala na lumière et ba ko moyebisa bango pourquoi bazoluka mota bomoine sika bato bakufa nde batuli bango motuna wana mama to continue. Souvenez-vous de quelle manière il vous a parlé lorsqu'ils étaient encore en Galilée voilà. Et qu'il disait, il faut que le Fils de l'homme soit livré entre les mains de pécheurs, qu'il soit crucifié et qu'il ressuscite le troisième jour. Voilà. Elles se souvenirent des paroles de Jésus à leur retour du sépulcre.
Elles annoncèrent toutes ces choses aux 11 et à tous les autres. Celles qui dirent ces choses aux apôtres étaient Marie de Magdala, Jeanne-Marie, mère de Jacques, et les autres qui étaient avec elle. Merci Soukana Nouana. Balobi tango bakei, ange wana bimeli bango bongo, aisi bango pourquoi boso luka mota bomoi, et c'est que bakufa. Bokan sama kambalo baki na bino tanga zaki na Galilée, et sengeli mwana moto anyo kama babeta e fimbo banyo kolaye po akota na gloire na ye po na simami ko miso sengela c'est quoi. Ne babi basi oyo bazongi mbangu, pourtant baki message wana. Babi basi babeta les solo. Babi ki ba ange bimeli bango. Bato babeta les solo zaki Marie de Magdala, oazala ki fiancée à Jésus. Et puis Babi Marie Jeanne mère de Jacques, oazaki azaki lokola neti cousine à Jésus. Elle on dit que ba matondo fiancé nanga et puis nande ko nanga moko ayebeta lisolo ya makambo ese elekaki pour natina nanga. Bato be bakate Jacques azaki mona kasi ya Yesu. Yesu pe na bana kasi na. Jacques azaki mona kasi ya Yesu. Maman ya Jacques lokola neti nde kwa Jésus. Ou akende ko tala tombe ya Jésus. Ne ba beta lisolo ki ba ange ba bimeli bango, ba lobeli bango ki bolu ka moto mo isika ba kufa pona nini. Basimoni bale ba zobeta lisolo option ko matondimela. Sona basimi bale wana. Olobi na biso déjà ki ndegwa Jésus azaki wana. Oui. Oh monsieur fiancé à Jésus. Fiancé à Jésus. Jésus Marie de Magdala oui, elle est fiancée na ye. Myriam, tout le monde consulte entre la Bible et téléphone, on va comprendre parce que la vérité nous soit comment la Bible a été. La vraie évangile ya Myriam mais comment expliquer que les Bible ba lobela biso te na l'église. Ba bimisa mo ko ba biso que Jésus Christ azala pe na fiancé. Ba bimisa mo santo. Azala pe na bandeko na ye. Babimisa mo santo po mokile ndi matondi makia sola za mo santo saint na sala masumu te mais tout temps ki na mokanda hébreu 5 balabi ki Yesu batomola ki na perfection autant ki na masumu après avoir été élevé à la perfection ndeko comme apporte le but que bandimela ki est na mokanda hébreu 5 premier verset hébreu 5 premier verset que tatina se ba komona ki sala ki masumu taki muto asambela ki abana ko mitona ko bigse na liwa osomona mais aba la tsazo taki muto masumu ta sala ki masumu te mais or ça na évangile ba Myriam Marie de Magdala ou aloba ki sala ki mobali na ye ba botani ba na mibale na pas l'évangile na ba clairement. Merci beaucoup, maman, pour continuer les petits. Il tire ses discours pour de révérir et il n'écrit pas ses femmes. Merci beaucoup. Mais Pierre s'éleva et courut au sépulcre. S'étant baissé, il ne vit que les linges qui étaient à terre, puis il ne s'en alla chez lui dans l'étonnement de ce qui était arrivé. Merci beaucoup. Balobi boye. Basi wana tamba yako bisa 11 disciples batikala ki makambo lisolo ke ba ange bemeli bango ba disciples bandimeli bango te. Pierre petelo bo komisa petelo lelo Pierre akamati mbango ya kimi mbango na lilita ya Yesu akutika ba linge pamba mais Yesu azate amoni pe ba ange bemeli te et puis akomi ko kama makambo ba su ba yebisi yango. Et les Pierre pour faire ce que ange bemela fait pas bemela pe Pierre ba confirmer ba ange bemeli Pierre te bemeli ka basi wana et puis Pierre akomi ko kama makambo ezana makambo ndengeni mama to continuer. Et voici ces mêmes jours des disciples allaient à une ville nommée Emmaüs. Ba disciple mi balé à Yesu et là que non batalibanda kaka na jour wana ba disciple na yeba ye kolini ba vanda ki na mi balé bazoke na mboka moko comme nango Emmaüs. Éloigné de Jérusalem de 60 stades. Ezaki mosika ya Jérusalem à 60 km. Pour pas comme na Jérusalem, moulaï ya mboka wana. Faut pas beta 60 km à pied pour pas comme na mboka wana Emmaüs, comme na Jérusalem ti Emmaüs. Merci beaucoup. Et ils s'entretenaient de tout ce qui s'était passé. Bazo solo na makambo elekaki concernant liwa ya Yesu. Pendant qu'ils parlaient et discutaient. Tant bazo ba peko discuter moke. Jésus s'approcha et fit route avec. Balobi Yesu a poussé na bano tambo na bango. Mais leurs yeux étaient empêchés de les reconnaître. Mais monsieur na bango eso komona yete. Bon suka na mama na ngana ebite. Ngai na vanda ki na mama tona yo bapo yebi ngai tona ba disciple na ngami bale ba vanda na pa matondo. Ba vai na nga panda soki 3 ans ba yebi nga malamu. E ba watambo na zela mo bonga na bimeli bango bazo ebanga te ezanga. Eza sungate. Poso ke zanga ba disciple na nga ba koyebanga. Wapa matondo ngamu na sekwi. Elabike ba disciple Yesu batotama nzema Yesu bimeli bango e bazo misu na bango eso ba yete. C'est que sur Yesu te. Tout compter parce que zaki nan. Maman to continue. Peut-être parce que ba yedi ki ba baka ki ne kulus ba beta ba sete. Ba beta ba sete mais mutu asekwi atanga na kufi. Na nabi nga na kufi abeti nga ba sete. Abaki nga ne kulus na lamuki. Na bimi papa trésor fundi. Yo bosa nanga. So ezanga. Ezanga même sur obanga pamba tono osekwi. Omoni kutu baki balba na obangi. Yana lobite soki bakozana somo bakobanga ndeponga na sekwi bakobosa na ngai te ba yebinga malamu babosa ninga koma sokuna na bible babosa
Babo sani ba biso na bango toujours compter to kasko lati yango lobini. Ba biso na bango ezoko ko ba teke on eza Yesu. To continuer. Mais leurs yeux étaient empêchés de les reconnaître. Oui oui. Il leur dit: Ayebisi bango. de quoi vous entretenez-vous en marchant Pona nini bozo sur la pendant que bozo tambola. Wana surtout ni bango pour moto. que vous soyez tout tristes? Obilongi na bino za na mawaboye. L'un d'eux, nommé Cléopas, Moko kati na bango Cléopas. lui répondit: Azongiseli Yesu wana motuna. es-tu le seul qui séjourna à Jérusalem? Ozayi yo moko vanda na Jérusalem. Ne sache pas ce qui était arrivé Ozoye ces jours-ci. batema makambo tu koleka mikolo oyo. Quoi dit-il? Yesu atuni bango olobi nini? Bolobi nini? Et ils lui répondirent: Moto ye Cléopas azongiseli Yesu. O bango ba vanda kini bazoyi ba yete asola na ye. Merci. ce qui était arrivé au sujet de Jésus de Nazareth, Voilà. qui était un prophète puissant en œuvre et en parole devant Dieu et devant tous les peuples. Omoni ba disciple na ba yesi moko Yesu ango ke non. Ibi makambo yo vanda na Jérusalem yo mutale boso ibi makambo leka kite Yesu moko to lekawa. Yesu azaki prophète puissant. Ba disciple Yesu ba bengi Yesu prophète puissant. O azaki prophète puissant en œuvre et en parole et abakisi devant Dieu et devant tous les peuples. De liboso na Nzambe et liboso ba yoko litu. Ya batunu surtout na bité siko muto za Nzambe ba bengi prophète ndeni. Muto avanda ki na bengi prophète ba yo muto yeba ki to tel ko mona ete o bengi Nzambe. Na Samael. Muto avanda ki na lia ki na mela ki na bengi prophète puissant en œuvre et en parole devant Dieu et devant tous les peuples. Mais yo muto avanda ki na te ba bete yo li sola ko bete la o komi ko ndime ke ya sola za Nzambe. Non ça les Merci beaucoup. Akomi koloba, mais ba disciple Yesu babi ki non, ozayo moko fanda ki na Jérusalem bi si ja Yesu te, ozaki prophète puissant en œuvre et en parole devant Dieu devant tous les peuples. Merci beaucoup, maintenant continue. Et comment les principaux sacrificateurs et nos magistrats l'ont livré pour les faire condamner à mort. Voilà. Et l'ont crucifié. Merci. Nous espérions que ce serait lui qui devrait Délivrera. Nous espérions que ce serait lui qui délivrerait Israël. Voilà. Mais avec tout cela, voici le troisième jour que ces jours se sont passés. Merci. Abizayo moko Yesu. Ozayo moko mutale boso fanda na Jérusalem makambo leka ki ate. Il y a Jésus de Nazareth. Ozaki prophète puissant en œuvre et en parole devant Dieu devant tout le peuple. Ne ba magistrat mo kiline ba continue biso ba konzi église ba sangani ba bomiye ba ba ki na kulus. Tozalaki kutuna elika ke yenda ko bikisa Israël monde te. Esaïe pour Israël kaka. Bah disciples nous espérons que ce serait lui qui délivrera l'Israël. Tout ça qui n'est pas que yemuta ko bikisa Israël. Maintenant la troisième mesure yango eleki azomo na te. Mais papa, comment expliquer le même Bible batutu batanga na l'église makambo susu ndeko moi ça zotanga kuna différence ezani différence ezali ba kota na mozindo te ou batera kaka batu likolo. Merci beaucoup. Différence ezali moto oyo si ba yebisa ke na fini na bino bozana mama mo kusa za ndoki ba monga ba oh ba ko ba isi ko mama na to ba ose ezaka mamujinga onga na yebi wana mais taso mamujinga za ndoki te mais ko fo prophète yebisi ke na mona mama mo kusa na vene za ndoki ba moyema na mutema na bika c'est ezaka mamujinga mpa ndoki omoni ndelo ba kota biso na moto. Le roi va dire que ça c'est quoi? À côté, on explique ça c'est quoi? Non, que a discerné par écriture, a mandango, a zanamoli, mon centre le baquet, mon livre, et d'un an, écriture, je le bani, nini. Parce que la Bible est charnellement. N'a pas intelligence, ou est charnel, ou est physique. C'est par là, pour moi, ça va théologie. Je crois que vous avez pas en côté, bah, là, ça me donne une école. Vous n'avez pas fait une mission, ça me donne autant que vous avez une école. Si vous avez la théologie, pas comme vous savez, arrêtez de magie. Mais papa, les lobes, bino, les lobes, ça va kamba, na betonga. Ingeta. Bino bato, bo tanga bakela suana te milai, ya kotanga boka makamba bonzambe. Ingeta. Na ba batangi les lobes, baki bonzambe wana ba bimi les lobes apôtres, ba nani wana les lobes différence. Nani ba misu ba kota na bozindo, mais bozindo yo zo kota wana. Ingeta. Ozuma ele wana wa. Maïle on est allé maïle ensemble pe ya molimo sans toi révéler biso. So yo kota na yo na tanga théologie ko yekola te na ba ko la mikanda moko te kina ke sala théologie pona comme mosa ensemble non on a une des appels à tata moko la benginga parce que kamata mission na péchio éclairer humanité ba ye ba vérité la kisa ba ngunzela ba bunga te parce que mokeleza ko bunga tout le monde doit s'embena lolenge na ye parce que ba faux prophète ba tonde belé au moment ngalo ba faux prophète à Kazavula ça veut dire quoi? ba tonde belé mato continuer. Il est vrai que quelques femmes d'entre nous. Voilà. ABC et Solomon Bassim, quelques femmes katina biso nous ont fort étonnés. Makamwisi biso. S'étant rendu de grand matin au sépulcre. Kina tongo bakenda kina tombo na ye na tongo. Et n'ayant pas trouvé son corps. Ba muni nzoto na yete. Elles sont revenues dire que des anges leur sont apparus. Ba yeko bazongo yo sesoke yo ba ange ba bimela ki bango. Et ont annoncé qu'il est vivant. Ba yebisi bango kaza na bomoyi. Quelques-uns
de ceux qui étaient avec nous moko kati na biso sont allés au sépulcre ya kimimbangu na tombo et ils ont trouvé les choses comme les femmes l'avaient dit. amoni makambo lokola basi balobaki Mais lui, ils ne l'ont point vu. mais ya moni yango te. Alors Jésus leur dit, Babi Yesu na lobeli na bango ô hommes sans intelligence oh bato bazanga mayele et dont le cœur est lent en croire tout mitema na bango ce qu'ont dit ezali le prophète, mitema na bango ezali makasi ya kodima makambo basakoli baloba ne fallait-il pas que le Christ souffre ces choses esengeli te ke Kristo anyokama na makambo oyo et qu'il entre dans sa gloire? po akota na kati ya nkembo na ye Et commençant par Moïse et ebandaki na par tous les Moïse prophètes, mpe na basakoli nyonso to balobelaki yango il leur expliqua dans toutes les Écritures balobelaki bango na nzela ya makomi ce qui les concernait. oyo elobelaki mpo na ntina ya Yesu Lorsqu'il fut près du wana moto village, azosola na ye Yesu oyo bavandaki na ye pendant 2 ans 3 ans bazoyeba ye lisusu te nayebi te bino bandako boyebisanga soki moto ovandaki ne 2 ans 3 ans ye akufi aseki okutani boye ozoyeba esu te soki eza su moto wana te ezalaka mpe tomonaka yango mpe Ingeta. parce que moto akufi Ah. neti na baintérieur kuna Ingeta. oyebi ke ndeko oyo akufaki Ingeta. mais ndeko mosusu ake kokutana na ye abi namona ndeko na bino moko boye wana amoni ye namona te. abosani ye abosani ete Bayebi ye. Abi, kaka ndeko na bino bobanda olela wana menga kutana na ye est-ce que moto wana nakozonga mpasa na elasiki moto wana bamonaki ezali te ezalaki apparition ezalaki résurrection te toyeba sikoyo so ezalaki apparition ou résurrection parce que moto bazosuwa na ye bayebi ye te eza su ye te. Merci beaucoup maman, continue. mais ils les pressèrent en disant, balobi ntango bazokende kuna bakomi pembe na mboka ye moto wana azobenga Yesu asali sambla akolobaki neti moto azokende mosika restez avec nous, bango bayebisi etikala na biso car les soirs approchent, po te butu ekomi déjà les jours ainsi sont des molili ebandi kokota et il entra pour rester mpe avec babi Yesu eux. yango akuta etikala na bango badisiple ne bavandaki ne 3 ans ale aye mpe kovanda na bango na table bayebi Yesu te yoka makambo ezoleka Pendant qu'ils étaient à table, ntango bavai na mesa na badisiple ne bavanda bango 3 ans bazoyeba Yesu te il prit les pains balobi Yesu azwi lipa sikoyo et après avoir rendu grâce, ntango asambeleli yango il les rompit et leur donna. atomisi yango na liloba mpe apesi bango Alors leurs yeux s'ouvrirent ntango bale sikoyo miso na bango efongwami et ils les reconnurent. bayebi ye sikoyo Mais il disparut mpe devant eux. alimwe liboso na bango. Merci beaucoup mama suka wana donc kolimo wana ti lelo atikala omona zela papa tozona explique yo malamu balobi ke ntango bazotambola na ye batala bandotambola miso okanga bandotambola miso okanga te jamais que te bandotambola na ye sobo miso mozaki okanga ndenge ofungwama elobiki ntango bafai na table asambeli papesi bango bale miso na bango efungwami miso nini efungwami miso ya molimo siki oyo bandoko omona ezalaki nzoto te ezalaki nde esprit parce que esprit pour mona yango fo mona yango na miso ya molimo or esprit ekoki kosala résurrection te esprit eyebi koapparaître mpe kodisparaître c'est par là ntango bamoni baleli pa miso na bango molimo efungwami ye alimwe adisparaître bango pepe na bango bakopo eza ye alima moko alimwe okomprendre malamu parce ezalaki yesu te ya nzoto ekomaki sikoyo esprit na ye son esprit oyo ezoki koapparaître mpe kodisparaître et na lisolo ya bibilia après liwa ya yesu abandeki kobimela bato mpe kolimwa eloko ezobima mpe ezolimwa esekui te na mot français tokoloba ezoki koapparaître et puis kodisparaître. Donc c'est l'apparition du Christ, non la résurrection de Jésus. C'est l'apparition du Christ. Donc Christ est apparu alors ce tolandio et bien disparaître. papa ce tolandio bien bato balanda biso na banda so Ingeta. bakopano bien ezaki kosekwa ya Yesu ezaki kosekwa na ndenge ya kimolimo ezaki na kosekwa ya nzoto te Kosekwa molimo. bato bayebaki asekwa na nzoto Kosekwa molimo ezalaka te papa. Kosekwa molimo ezalaka te. Molimo esalaka eyebi kobimela bato et puis kolimwa. Ndenga bando tamana disciple ne bazoye ba esute. Po bamona ye esengelaki po asambela lipa apesa bango balia po miso efungwa bando tamana miso kangama te bando tamana miso kofungwa miso efungwa maki bango na Biblia kuna ezali miso ya molimo bandeko nanga bozolanda nga bamoni na miso ya molimo ba rekote ke za Yesu mamoka disparaître kati na bango po ezaki yete esengelaki bazwa miso ya molimo pas comprendre que o tozali nango eza esprit eza moto te l'esprit et apparaître et puis disparaître ndi bongo na bango salema ataka ba disciple ba fandi ndako bazosola basoki be ba apparaître kati na bango après bango message il va disparaître. Donc c'est l'apparition du Christ. Na en principe Yesu a seko ki na nzoto te azonga ki na corps cristal. Ce qui est bon serviteur avant na ngaba mazoloba azonga ki na corps cristal. Oh corps cristal c'est corps charnel te, c'est un corps spirituel. Nous avons 7 corps sacrés quatre nabiso, corps physique, corps métaphysique, corps mental, corps cosmique, corps astral et puis corps spirituel. Il est apparu, Christ est apparu na kati na bango.
Parce que c'est ça corps peut-être qui n'a pas siko. Est-ce corps physique était parce que corps physique est pour la kaka na kuta. Mais ambassadeur corps physique est singelé pour la. C'est une enveloppe. Moi esprit et ko vendre na kata mokili. Et en attend que c'est quoi te bon on a bilo ko na bana zambe. Bo tanga mokando bien, bo tsama yela molimo santu. Molimo to likata na essayer communiquer kata mino bo comprendre avec critique. Merci. On va quoi ça peut sauter pas mon délai. Merci, merci. Merci tout moi Matondo. Merci, merci. Alors, Batu Balandio na angle to belli Jésus-Christ. Ingeta. Batu Balandio na angle wana ne to belli. Alors, na oyo etali sikoyo dia intermédiaire na biso, mboka na biso. Papa Simo Kimbangu. Oyo tout moi osa reconnaître le kola dia intermédiaire na biso. Ingeta. Papa Simo Kimbangu akufa. Kukufa Simo Kimbangu lelo biso bato ya mokili to compara ngote neti ya Yesu. Donc to mo bimisa kombo ya Yesu ya donc ba miracle donc eza kukufa no ninga se kwa ya yele kaki ya Simo Kimbangu. Ingeta. Papa trésor fundi na yoka kama wa mingi. Na lisolo ya Yesu awa to moni ki zalaki résurrection de apparition. Et puis Yesu bakanga ebutu moko na 3 soda babeti fimbo butu babaki pe ne kuluzu esili. Mais Kimbangu bato baboya kwa wana bachena tona sidi basuda babaki na mali lutendela kufate. Bakamati prophète basutena kata tona sidi. Soro zulu boko no tsango 30 minutes na tona sidi soye woli mote. Na miku ekosila. Mais notre prophète Kembo Nazinda Simon bachena tona ya sidi basudeye babaki na mali lutendele akufite. Bakanye na prison na Lubumbashi azomona na koto azoteya amona en même temps Kembo Nazinda amona na Gabon amona na Mali amona na Soweto amona na Gabon amona na Brazzaville amona na Angola mais azana prison na Lubumbashi tous les pays d'Afrique amona na mais kuna azana prison na Lubumbashi azoya koteya ti koto ba discipline bazomona ezana discipline moko maboka mpaka koko maboka mpaka acha ikutu tembe ba bisi papa otu ozala bi rien na ondimate abi ozo ondimate papa za kia ça va zela okomona 30 minutes bamona ba bimeli bango abi ocha tembe alakela ka important na lokolo abi ozana important na lokolo pona tembe na yo ngayo na ye. Le seul prophète babeta c'était na muto akufate. Le seul prophète akufa ba passola libumuna ye micho pesate cerveau zate ba foi izate. Et puis j'ai un blanc comment pour la histoire ya Kembo Nazinda bi que to assista ki misane to landa ki wanza ki mutute. Mais zamba mi monstre kata bayindo. Mais to biete. To semi sama kamoto monte papa Kembo Nazinda na lotende de soyo mutakela lotende la anyata lokolo. Etikala. Ata mona ya déjà son été le quantis ko ezali. Mona ya déjà son voilà ba miracle mona ya déjà soka che lokolo wana esika ki mozana ata ekokala mona déjà. Ata ya mona simo che kokai. Mais ngana che kokai. To longwara to ke na ratina ba Egypte kuna na bamboko Yesu. Ignorance parce que na bato bazo pratiquer kabale juif na judaïsme. Des bazo ke no embrasser makambo wana. Parce que le christianisme était parce que la kabale juif judaïsme maintenant exotérique supérieur. Au moins mutafuti do afuti va bien na ya mati avion akei. Bazo ça la judaïsme na kabale juif. Ya hunde ba kuna judaïsme eza kuna na kabale juif eza kuna. Eza kuna na mboko bakenda koluka. Bakenda luka christianisme était. Pour Israël, bon, bah, peut-être toujours ça la relation avec Israël pour qu'on ait tout moment. Israël, comment réfugié à la guerre et comment beaucoup a passé. Qui vous a dit qu'Israël est un peuple de Dieu? Non, il s'est mis dans Macambouana. Pour la Bible, il s'est mis dans Macambouana. Kasimbo, Jésus a tambola. Et ça, le quota, c'est frère, c'est faux. Peuple noir, comme pour la Bouzoba. Histoire de Jésus existait parce que vrai Jésus, ils acquis Osiris. Non, Oris. Parce que l'histoire, il y a Osiris, comme c'est une histoire à Jésus. Osiris, il m'a dit que les Koulouzou, à chaque fois, c'est noir. C'est que Jésus était. Mais il y a une histoire à Osiris, comme c'est Jésus. Il y a JC, il y a mais boni lo ni ça ba mindele lelo ba tombola histoire wana lelo ezala reconnu dans monde entier. L'homme blanc nature na ye alinga ko monde la baninga mususu. Ndenge nzamba kela mabele o eleki kitambi ngeza mabele ya Congo. Et mabele ya Afrique. Afrique c'est mabele ça na richesse belé ko le mabele ya Europe, pe ya Asie to ya Océanie. Europe Afrique c'est na ba kita mingi. Lokolo oza na kita. Mutana posa yiba ngosana ni. So ayena mundu ka bomayo ba comprendre ikazo bomayo. Mais kaka c'est papa. Kaka soki pe to taika na Afrique yango. Mboko Yesu atambola. Mundi kuna ba reconnaître vraiment ba zo reconnaître Jésus-Christ makasi. Mais to zaka na Afrique. Mboka nini. Neti so tamboli neti ba côté ba nini kuna ya Egypte. Kuna ba tambola Jésus-Christ atambola kuna. Non, Jésus-Christ atambola kuna Jésus-Christ akina Egypte na bomwana muke amana ba kimisa kana papa na Jésus ba kimisa kana pa kotanga. Aki kotanga connaissance en Égypte. Parce que les grands initiés parce que histoire vraie à Jésus on a il y a Osiris
Histoire Osiris c'était basé ba cause Jésus, mais en principe le vrai Jésus, toi le vrai Yeshua, asala ki makambo te o ori asala ki ba bambeli yango ko bambela. Pour ba mema pasi o ko maté. C'est pour nous mona izaka ba montage. Tout ezali le kuta. L'autre en Afrique ndimeli Bible ndimela kai sur le kolamo ko bix. Afrique tout entière évolution ezali. Si to comme konzamindele tout le temps avec le mutrasa mécanique générale ba pesa na physique na biochimie na kati ba pesa na science botanique na kata mutrasa na mécanique générale bazo ko ambuye biso mutrasa asali mécanique générale mais bosa mutu kate ayibika ko bongisa ko tokutuna pe ko bongisa ko tokutuna. Mesdames et messieurs, donc besoin d'abisso de partout beaucoup pas d'émission la show. Et ça vraiment chaud, bolingara boy bana auto bondimelara Simon Kimbangu comme Dieu Nabiso comme Motinda mi envoyé comme Motinda mi nankolo et pas Nabiso donc Dieu intermédiaire Nabiso donc merci nané bozo landabiso de partout papa bonzambe ezanini parce que les lobo bonzambe botutu e komara ngala na bonzambe na kati na ngai si bonzambe wa lilo bonzambe ngoza ya Jésus Christ parce que les lobo il faut reconnaître Jésus Christ so reconnaître Jésus Christ wala bonzambe na kati na yo so pona yeto papa bonzambe ezanini matondo mingi papa ingeta ibobo na ina tuna kaka ba téléspectateur ndako question moko ba limbola ngai sika bazali et puis nazo kota skona la resabo bonzambe ezali nini moto o ayebi kombo Yesu lokola mo compte mobix pa yamba zo lokola mo compte mobix abimana basa baninga atambola bena mokilité musani ko mana basa baninga zu mosa moningo abimi na ye akosa na kombo Yesu ko panza mabala batu pa komisa mwaso na mwasi na ye escro na kombo Yesu mais moto mo boya vanda leta msuna mboka mo na inyongi ayebi na Yesu ko mobixité matambo na robanga nzamba bomakate abotola mwasa moto te soki lola existant na akota na lola ba pesa na réponse ko ba nzambe za ko ba kombo Yesu te bonzambe za kombo Yesu te yabe ko Yesu ko mo bixité ba mbisa biso mutafuka mifuka ma yamba ko lesna yemi ko yes yabe mo bixité na ngai te quand on parle ezali sumu quand on parle de la divinité c'est le principe mibeko bonzambe ezali mibeko alors mibeko nini mibeko ya malamu bakoko na biso basalelaki bakoko na biso lolenge bamonelaki mokili lolenge bakompanelaki nature basalaki mibeko eko tambusa génération eko ya sima nde mibeko wana babengaka bonzambe mibeko lo bizali le malamu ya kitoko mibeko kitoko bakoko na so basalaki lokola bakoko na bango yango na babengi bonzambe ba principe la divinité sur le principe quand on parle divin papa mingi divin bi mot divinité te. La divinité sur le principe. Mouton ça n'a pas principe. Autant mon ami Beko ensemble. Azoko tosa. Yewana nde azamo. Azamo mouton la divinité. Mais un peuple congolais mouton mota tosa. Na kombo iso tosa ba magui. Na kombo yesu bosa oyiba. Kombo iso toyiba. Na kombo yesu miyeke le kuta. Kombo yesu bosa bana basa batu. Kombo yesu ba professeur le kuta. Kombo yesu pandi mabota. Ba faux prophète professeur le kuta. Le kuta papa kutu na kati na yesu ne kufa monene libungi. Ba papa soki bato bakoyeba lelo balakisa biso paradis lobi otoke na lola hein olola mo existaka mais banango banda botama na mokili aussi amona lola po kende kuna yebisa pasteur to mosala nzambe moko o azana mbongo belebisa papa yo ke na lola pesa nga mwasi na ba na mituka no komanga na banda yo ke na lola soka ondimango te mindele o basala ka ba arme nucléaire basala ka ba bombe ba Hiroshima ba bombe atomique ba arme lourd ba yobi ba yana basala ngo pona wela lola o to pona wela bibiso nga mokili o souci réellement les alaka mais mindele minduki basala ba bomba da baninga po monana kota lola liboso ba ngone bete soma sola paradis ba keno paradis te soki Yesu azoke ne paradis mo azolela nan soki zaki mboka kitoko parce que mindele paradis mboka mo ya kime ya pe ya bisengo esika pasi zalaka te et lui felonde esika mo bakozika na moto c'est faux za lokuta tant on veut mabena mokili to souffrir ozonyo comme ça dans na kata ya enfer so zebate et puis congolais na kata enfer. Oh, lipe comme lipe 500, lipe 200. Mais papa, voilà ce que bêta ici là. Au moment kota voilà, au moment kota mamba politique. C'est comment politique pour ba politicien ba sali biso le côté. Parce que là au moment le baké lipe le comment na ba 300 francs. Merci beaucoup. Kala to sala ki lipe sala ki boy. On est pour nani? Wana au moment ma biso na politique. Non, na ça politicien te na pas politique. Papa tout moi les lope tout moi matondo. Olingo me ma biso na angle politique. Na ça politicien te. Mais na muta corriger, na yende muta kocha na sunanzela. Na ça na mission kocha na sunanzela. Obi pour na bibongo. Et l'homme noir a zoka poto lokola paradis. So pesi mutu l'homme noir visé à poto, à moment le connaît au tindi na paradis. Et puis il y a pas témoignage dans l'église.
pasteur assemblée na visa poto bandeko nzamba sali affecté pour la visa poto c'est que azo tu la mboka na ye muto na Congo maloba lingala ibo lo français te aibi sabane ce mona roba lingala bisi monela ferme lingala fond parle français ajamata mukolo moko mundela wesa mona ke la ferme français fond parle lingala ati osala monte osomona donc tozo ina école na biso Afrique Congo c'est un esprit mon Congo est un mot divinisé c'est un esprit et la maman oh eboti biso tango za congolais o linga Congo te yeba ke mama obeta yo tango za congolais o linga mboka na te yeba ke bilima ya mboka no bando obeta biso so ba politique mbazo ko la biso bilima ya mboka na biso bilima ya mabele ya mai ya moto mpepe ezo frapper biso poto lingi bango te to le bakaba le côté na biso te or langue ezali communication entre les hommes et les intermédiaires. Tant que c'est français, au cas de connexion entre eux, n'a pas divinité pas peine yo. Mais ce que papa boni lelo tout le monde dans l'église lelo, comment on a badoté en français ou qu'il était en français. Et ça complexe. Pasteur a doté bateau parce que l'église ba congolais ba pe lingala. Mais on préfère en français ça montant interprétant lingala. Mais tout le monde a rappelé on a l'église sur mon a pasteur binga na oti Paris, na zaki na Belgique, na zala na Canada. Boni lelo pe tout ne to zo solo la na yo boni émission boy bato bazolanda biso. Ozolo banao etali sangona kolo lelo to sona lelo pe passer par na bimi boy ngunza ndenge to yambi yo boy papa okosepela te ke na mboka ya poto non tina nango te papa tout le monde a tout le monde ngana Toronto na komi trop combien de gens na komi na mokilio on a combien d'artistes deuxième nene basali ba 6 na mokilio na bien ngote abi Toronto te kasi na ba série on a so na Paris na tamba mboka on a déjà kasi na ba série on a so kene na poto fanda kuna si mulimo wana lelo ndenge to yambi yo boya tangunza ngaki kitelo na mboka mindi oui ngaki kitelo kweza mission na gida na mission na kati na ngo sala boni ngako changer mindele na lingaki na zonga tout sur mabele nga parce que ça sika na ngaite na kendaka poto kutu na compte ignorance zaki ignorance so pe beba ke na poto rien à faire na okete ça olinga poto so kitata na lingo ndo ndinga na linga na congolais funa linga Congo mabele na nga na fiera ko za congolais fiera ko za mutu mwindu ça fier ko za mutu mwindu ngai et puis ça fier ko ba ki Congo chiluba lingala Swahili poto nzamba salanga abandolo ba chiluba andolo ba ki Congo andolo ba Swahili andolo ba lingala nzamba andolo ba français te ndo salanga tuno linga français ndeni nzamba salanga na français nzamba salanga na chiluba nzamba salanga na ki Congo nzamba salanga na lingala nzamba salanga na Swahili et puis ba ange oya tepele nanga bambasi tout benga na lokota na biso balobaka minoko o tata mokela pesa biso neteni na biso so na komi ko changer minoko ba minoko mususu o eza ndeo ba mbasi nanga balobaka na kati connexion moko ya souffrance pe ba bongsi canal et pas l'homme noir yango wana toko c'est ba politicien basali lokote ba konzo ba kota na kata Congo tous les ba konzi ba zabi ba na poso sunga peuple et ba kota na maburu na mais papa sur le bima ba politicien tout bazana au bien ingeta eza kamé ozo ko encourager le mal peut-être ozo mona ba misusu bazoyi ba mbongo ba misusu bazo sala makambo esengeli te basala mais yo le rozolo ba soki mboka eza ko bonga te parce que to reconnaître ko sambela ba nzambe ya ba paya papa na biso likamoko na biso likamoko to mona bandoki bazati ndoki ni sali ya président kasi soki to bigi nzamba bazati bandoki bazalaka ba président ba sala mabeto ministre moko asama bika sifali ndoki moko aza grand choix qui ne finit président na muto boma ya kufati muto détourna bambonga nyoko la peuple soki ba ndoki bazalaka ndoki na pomena butuko ko ba passer ba détournement parce kasi détournement eza koya peut-être satan muto à côté lié pour ça omoni ozongi na ngambo nanga bongo omoni ozongi na ngambo nanga soki satan à côté lié satan azuta la voix du peuple c'est la voix de Dieu peuple oyo samba nzambe na solo soki politicien détourner mbongo nzambe ya peuple a ko frapper ko tout monde na ko ngata musika te yeba yango peuple samba nzambe na solo soko meki kaka ata balobi te jugement ça ya ancêtre o basa bankulu bakotomboka mabe parce que toyebi kobela bango tofunda politicien na police te ofunde jamais na demier pe tofunde na CPI ofunde kuna te po bakosolola okofunda ye na bankulu o bamokili ya molimo oyo epesaka jugement oyo ememaka esambiso na mokili ya mosuni so peuple bi tala bino bankulu na biso seka bokenda botika biso po tosala mission na bino tala moto kinga na ani okola biso aumela te bakufi na yake naye ngati ngaso ina sambela mpona politique moko aumela ta kufa kenaye mpona bizambe ya solo monisi ko c'est que lelo soki mboka na biso zo bonga te parce que to sambela to bela bakoko te to sambela na solo te papa tu osala bo fundi eza na fundi moko existaki dans les bossa za la fundi bongo te so eza fundi osala mission ya fundi wana fundi wana akufi na nzoto mena molimo azali akufi na corps physique abotami na corps astral et puis na monde astral azo exister parce que c'est que fagate c'est énergie divine kat na moto siko kulu wana lokola tiki na mokilo la mission na ye makasi ne ko utepa na yo parce que obena bible na bamba lobi nzamba ko losamba basumu kite
ngano to basumu ki to sala masumu to tali bien pour nanzo to sala masumu sikoza ba ko loso banana ya ba santo parce que ngano to ko ba santo mutako maka mo santo so akufi ne bali bizaba ba moto takba obe so mutako finde ne masumu na elungwe ba déclarer saint ya ba ko na so ba batiaki ba loi na mibe comme rat so mutako fi c'est ko foutela ba nyongo mibe comme rat mutako ba foutela ba nyongo so buzaki na nyongo na ba to na zaki na nyongo na fo bima ko bo mate pour mutako pas déclarer mo santo ba nyongo c'est important muto saki na ye très important. Parce que nabako na biso muta ko fana mabete so muta kufi et c'est ba sala misa ya ko sembola omedo na ye po molimo na ye comme peto biso to tana bomo photo sembola bakoko na biso ba comme peto na mokela molimo bote babundela kabiso ba eli biso bango mo nzambe ya Abraham Isaac Jacob mais so na binzamba muta macho nzamba ki pambita nzamba tataunda muta siliki na ndago nzamba asema nzamba bakoko bonga pa misa ko bazaba nani Abraham Isaac Jacob bazaba na bakoko te mais o mtu musabi nzambe nani ya Elia Zambé à Jacob. Zambé à Jacob. Ah, tout va normal. Mais si on a dit quand Zambé qui prend vite, église des noirs, c'est que mouton ça mouton église des blancs. Il peut pas dire boule quand même. Église des blancs des bonus qui oh, le quoi ça mouton église des blancs il va que Congo ko beta yo. Grâce c'est pas arc-en-ciel la ko beta ba congolais. Mais pas c'est qui dans Congo. Mais tout le monde appelle ba msuba ba négligeable. Ba bilo wa kutime wana to linga ngote ba bilo ba 40 jours wana ba 40 jours est-ce que ba bilo ba kutime wana. Papa, c'est important. To sale erreur ko kataka balier. Kasi libota o babota bandeko bana mo babala bien bana bakenda ba voyagaka bana bango bakoma ba ministre na mokili bakata pe balie kasi wana papa lien moko te eza ya kokata mutu pa kokata lien la sate pasteur akosa abino ona kati balie lien solo ezaka lien du sang lien o eleki ya makele ezalite teke na mosimo mana nganda kindoki na bota midikiti mana kindoki pona kata makele na kindoki ezali ona ta olongo o makele yeso olongo na kindoki na makele songo ezala o balie musu ezala ndenge biso koko na biso akufa na âge à 30 ans. Bino famille na bino boko balaka te ezalaka nango ba lien ndenge koko ba bonisa atabo sambeli boluki bokata balie ko changer te to kata ba lien wana to kata biloko wana tout to kata yango et ko changer te tout monde papa tout na bisayo ngai matondo boy tout matondo na sa descenda ya bakoko na ngai so bakoko na ngai ba yaki na mokila liboso basaki mabe so nga na efuna futa nyonga mabe wana pasi nanga eza volonté ya tata mokili pe ya mokila molimo na dans longola ngote so ngolo kona longola comme contre bakoko na ngai pe volonté divine do ya malamu et sengeli to sala kamalamu biso bato na mokili po ba oba ko esima na biso to ko bota na mikongo na biso basi bi conséquence te soki to sali mabe to na mutu moko ta ko kata lien wana po mokila molimo so batindi ko futa nyongo mais papa ozomona tiki ozobangisa kabe batu misusu na mambo solo bala ata mokili abenisa bango na bandako mababoti bosala kamalamu ngonga yango sozo bota bana ozo ko yiba ozo bimana basa baninga osala mabe ozo boma ibaki mabe wana so yo e kolanda bana na na 4 générations parce que équilibre ezaka tout mais siko papa siko po mabe on ekomela bandeko wana te ba kosala ningini e ko soki koko na bino tambola ki mabe ke bozaba descendance na ye mabe ko komela bino bolinga te bokata le wana te koko na bino yi magicien akufa na âge ya 20 ans bandeko na bino tu bakufa na ba 20 ans famille na bino ba do ba koma ta ba 30 ans te na yebi sœur moko boye sœur Marie Misam pe à son âme libota na bango ba kola te ye pa kola te mano ebela nzambe soi-disant bongo te ebela Jésus Christ makasi ya lelisa ba na banzi mona akufa te tuna libota na bango na yebi libota na bango très bien ba kola te ba yana bomba mbali bakufa ye pa kufi na même sort ya makambo wana omoni balia mususu okukata ngote bakosa bino okata balien bela balien musala nzambe makasi lien ya makila okukata yango te les seules façons ya kobongisa to bongisa ba voyage na biso na mokili tango na mokili musuni ozana bokonzi yo ministre ko mona teke ministre na ole okomi nzambe oleki baninga yebaki liwezali olingolinga te okende mokolo okende mabosaki na mokili baki eganga na mokili molimo ndo tape na bana ndo bazonyokama bana ya bana ndo bazonyokama tala ba mouvance ba politique mingi basaki na tanga mobutu bana bango le bazotelinga ba sija komela ba bombe na ba drogue obi pourquoi po batata mo basaki mabe ndenge mo pese la tour na mabe osalaka okanto za yanki na mbongo ovandela so funinga na justice mokili ngana na justice mokili molimo na kofunda yo o eleki makasi po lingolinga to vivre jamais mila na mokili ko folandanga mokolondanga no yeba ko force nazali po tumba molimo eleki tumba musuni na monene bokoko toko kataka baliente batna to bana kutimia bokoko basaki ndenge ni tozo fundi na mokito na basinzu di zodiac donc elembo ya bombela ya nyama ya bomoyi eza les bota muso baza marque antilope temba za marque antilope jamba ko lia nyoka tala sika ba principe yake siko yo yeba ngondenge ni ke libota o bazabo libota bazabo c'est pas donné à n'importe qui mutu azana mbwetete mutu ana mbwetete ne longi awa mona ngondenge nini nazana lisu ya misato
naza lokola bato nyonso tena leso na kotala mbote to na bi mbote to na yo na mokolo na yo na numéro na yo chiffre na yo et puis na couleur na yo na bi ke moto aza marque Jaguar eta ke marque Jaguar na bokoko na bomba za batention ne baza tala ya ngata kotala bina bi malamu za marque Jaguar marque Jaguar mais kala kolimbola ngo muke obi ni amabenga Jaguar nde sindi zodiac na oza nango elembo abongela na yo oza nango yango wana ndenge ni mana ajisaka ndenge bizali oza nango eleki sini papa mais kana ko faire comprendre bato bolonda biso moto nyonso na mokili azaka na elembo babengaka sindi zodiac toyebaka te yango tobungisa bilembo bakoko batiaki bilembo na mabota tolia eloko boye te ezalaki te mpona sentiment to mpona kindoki te mpona korespecte basindi zodiac ezoreflecte bizaleli na biso lolenge ya bizaleli na biso ezali lolenge ya banyama baza na zamba oyo bazalaka parce que soki moto akufi akomaka espèce ya nature tout moso ekufi molema na ye kokoma pierre précieuse molimo na ye ke na bloc spirituel corps na ye ekomi nature epole ekomi kusukusu ko évoluer akomi peka akomi mbinzo bongo na bongo tia komi na moko songolo pakala kote na zamba to bongo maka muta polaka te muta se décomposaka na ba forme si molimo ke na bloc spirituel esika bakoko no bazalaka écoute région de bakoko na yo molema na ye ekomi libanga moko ya talo minerai cobalt diamant so éviter. Merci. Non, papa, eza sujet mo même prochainement to ki ko développer. Sujet wana ki moto soka ko fait que na wapi. Ingeta ibobo. Eza la mundele, eza la moto mu. Ingeta ibobo. Alors papa, na moment où to sali, to s'appelle moment ya Noël. Na ibité Noël e pana yo. Il a kisini. L'homme no a ko fêter Noël te. Ata mokolo moko parce que Noël ezali misala ya Satan pe ya diabolo. Biso na Afrique to na ngepiti plante suprême na biso ezali nzete ya mbila eza sapente. Elembo ya sapin na kolimbola ngo bato jeudi ou ezoko ya na numéro mibale ba ba Noël ezani pon de bater misaka sapin ba chena étoile ya 5 côté likolo et ça signifie ba tchango ba lumière et ça signifie que tu dois adorer un certain dieu mythologique beta mon Noël en anglais ou ba so élection européenne sans réponse. Mais papa boni ka to mona ka be église oyo to kinaka be église belé to kinaka na ba moment oyo ba bi Noël ezali fête oyo to kanisaka Jésus Christ. Baza lokuta iso abota iso peso iso exister iso abota bangina Noël iso abota bangina elanga iso abota bangina Noël iso abota bangina elanga sur la Bible iso abota bangina elanga sur la Bible iso o la notion de Bible iso abota bangina elanga mais ko fêter Noël ko bota ma Jésus Christ Israël loté Israël kala quand même est-ce que na ba moment ona ba koko na biso parce que ceux que surtout le beli di intermédiaire na biso ils a papa simo kimba ndenge yo au terre ah o la sarabana alors les loko mona ko bota maya Jésus-Christ est un impact, est vraiment mokili mobimba ba yebi yango. Bato ba nango bongo eza ba boni ya simo kimbango. Bato ba nango bongo eza ba catholique. Soki to ko fête ya prophète moko o ayeki ko sala nzambe na mokili. Ça to sala injustice. Et sengeli to fête ba fête ya ba sakoli nyonso ba yeki na mokili. Po eza Yesu kaka te muta ko sala mosala nzambe na mokili. Bongo prophète Muhammad Mahomet. Asaki mosala nzambe te. O ayeki pona libota bandeko na biso ba arab. Bongo Bouddha asaki mosala nzambe te. Ezali lolenge ba colon ba yelaki biso bozambe parce que Afrique ezaki colonisé et pas ba Belge église catholique Asie ezaki colonisé ba anglais ba meleki ba église catholique ba yiko cha système na bangwe ba biloko oyo ba bebi sa mokili tant bozo fetaka ba die ba Saint Valentin ba die wana so ba Noël ba to ba fetaka Noël ba kena ko pesa ba cadeau na Père Noël ba destina tata moko mande febele ya pembe alati koti ba pesa bana ba pesa ba cadeau pana ye na kolema lo tata na so kazana na numéro ezali koya tout il faut kada si faut dire yali mese mema malédiction na kata ya mokili oyo tonoko la politicien na biso tata wana azala mande fona one to mona na ba dessin to mona ye wana est-ce que wana Yesu tata na Yesu pour faire fête Noël bana fa ba pesa ba cadeau na tata na ba tsaka Père Noël ola taka mande febele bo ya pembe est-ce que bango ba tata wana azala Yesu c'est bango tata na Yesu peut-être même bon tellement bon tu dis que ça fête ya bana ya bana te bo kotinda mwana ota fete makamwana ko kanga maele na ye ya mona ko na Afrique to na Congo ba jeni ba bota masute ba sava baza sute maila ko kela za sute parce que ndeba tu ba pesa so ba vaccin ba mangwele biloko tutu wana ba ile so ba fete za mabe poto adora ba fodie to bosa na ba desi na biso ba die internet biso ba divin na biso ba koko na biso pour que to bunga pour to la inspirer na mokela molimo ba konza mboka bosala makasi mbango bozongela nzambe ya bakoko na bino soki te oyo koya bokopesa biso fotité po bakanga mo pepete na bino vrai message bakanga mo pepete bosala makasi boluka vraie vérité ya nzambe ya bakoko na bino po soki te pasi ekosila te pa ya moto moyindo yo moto moyindo oyo osambela kombo oyo esepesa ko mbongo eza lipamboli te
les pambole ezali kimia les boto na kimia so vanda na Congo na kisasa na kimia na capitale kuna na bamboka mshono ba est na babeni kimia ezali te bato ko fata mozo to chango na mutu na yo. Mais papa le rôle bino boza wangunza pourquoi pas bokosa la démarche wana ya kosala ke bato batika lelo kotanga kombo ya Jésus Christ lokola nzambe na bango bakotika ngo démarche wana ozomona teke eza moi passe pona bino ya liboso soko lingi parce que c'est vraiment ekoti na makila matondo mingi mutu atika ngo ingeta ibobo papa na ngai papa tezo fundi loko na kwebisa yo soko lingi obeta mwana esengelo te ya enano soki toye ko te ya poto lingi to beta kala mingi te ba frengunza ya solo basema la pongo tolendo bazoko konte kembo nzenza pe molimo ya kimbango kati na bango baibi na barshifi naturel so ba mati ba komona mambo ekomami kuna na barshifi naturel makambo ekomami kuna likolo muto akenda kuna yebi yango so na kiku na kutaka papa moko mwanda nsemi Abdallah Penembaka ndakuta na barshifi na wakitanga barshifi naturel Kongo mobimba tout le monde baso bana amona bango te likolo namona kaka papa na biso ba négliger ba benga ke mwanda nsemi ndoki ya bimisa bandika namona papa Abdallah Penembaka na mwanda nsemi namona ke na likolo barshifi naturel un bon serviteur de Dieu papa mona ke ndoki Nicolas ngoyo ebi yango to bango kala mingi te kaka na émission ko découvrir yango soki to tayi bato bayoki te nature gange beta bato parce que bato l'homme blanc a bébé c'est d'assine nature sur l'homme blanc faut technologie remplacer nzambe ba komi ko lamba mabanga o esengeli te pona ko détruire mo pepe soki mi tuke démarrer seconde mi tuka 50 5000 mi tuke démarrer na journée moko kamvru et mi similinga wana côté obena mo pepe tata mo kele baby Nabala 2030, bato bakufa su 40 bato bakufa na 40 ans et après ça on 80 ans. Pour de plus en plus pesali ko beba ba laser minuki ba minde ko le sakanate ba téléphone ba kamebele et zo baby sanate tata mokeli technologie. Ce qui est vraiment qui abomaki qui natanga kala to fa pa ki batanga kala parce que batika ki le monde naturel pour dans le monde artificiel. Ndenge pe ko sali malelo. Bato batika le monde naturel dans le monde artificiel. Ba ngo ba kufa mabe. Quand vous avez poto, vous avez mituka, vous avez un ordinateur, vous avez un téléphone, et vous avez un kilomalam, vous avez un pesi. Non. Attends, vous avez tout ça, tout le monde a un chameau. Moi, les communications, vous avez un chakou. Mais boni boy tout le monde a eu pour ça il a ma téléphone. Na ça il a un pour na mokila na kuti yango, ya no ça yango. Soko lingo boto la mona mokembeli, et c'est que l'on remplacer le comme son boto, na boko na ya boto. On so boto mbeli ba moko olela. Bien que ezok ça et ça danger pour nae. Ingeta. Ngana za na telefone te kaka secrétaire na na telefone kaka na telefone so mutabenga ko so mi ko secrétaire abengi to so asoli nai e so ina bando ko sala ngo par réunion na kala siko na mi yebiti na ni tata mokele nini wana te moto mo ndoka mundele ka te mutasala na mituka na baba ndo basala ka mituka mais mabongisi wana e pa tata mokeli asaka ngoto moni peto to na mabele tina pétrole ezani na fona bino mokepo na loba makambo si mizoya tina pétrole na mabele ezali énergie o esalaka globe terrestre tourner ezala libanga moko ezalaka na se ya mabele ebana na kana réeau soleil babengaka équateur libanga na pe tourner globe tourner pour ça na l'heure esengeli pétrole ezana mabele kolongolaka pétrole wana toluka ba problème tremblement de terre mabele ko sama na mokili pour la technologie wana et si comme on est là même technologie to ko détruire planète terre biso moko to ba fin du monde biso moko créer yango pour te détruire planète terre ingeta ibobo. Merci papa tout moi matondo mingi vraiment avec toi pour l'émission comment arriver pratiquement à la fin ingeta émission qu'elle pas de savoir et j'ai dit à l'élo alors papa mingi tout la fois passée na mara au lobela na au hôtel mon bébé mo ya covid ingeta si covid est là comme monde ingeta pourquoi biso oh tout ça on est ça nzama ba ino zambi ponto lendo papa ngai na mukuse to nazisa bino boye depuis nazana kati ya mukila ya Afrika na mukila molimo nzambe na ibisinga te ka frapper l'homme noir na maladie wana soki maladie wana eza koyesa pona moto mondele mais le la biso to zaka diriger par mindele baso ba imposer biso ke bota mona ba cash ni bola tabo sala boye to ndima ka pop biso ba ba diriger biso olandinga malamu hein to kopiaka nyonso o ezali ba paya to koma lokola ba mindele na kata Congo un américain au Congo un français au Congo wana moto muna zo benga bongo abi un américain au Congo un américain perdu au Congo. C'est par là, peuple non surtout bato bayebi pour tolendo ko banga ko to makambo na te maladie wana corona et ça sans effet et pas à l'homme noir moto moindo oyebi pour tolendo yebi pour kimbango to moenda ko fara micro madede bo maite
mais bato babunga bato mundo bakoma ba un américain Congo mindele na kati ya Congo balingi makamba mindele bango ndeza pona bango ke frapper bango po wana pesa ya libosote na sakola ka yango na 2016 kokisami o na sakoli sustu ezana o ezo ya makasi koleka bato bazomata na archive naturel bazomona makambo ekoma mikuna mokili koninga na papa tata mokili na bankulu bako beta moto moyindo makasi pena mondele poto tika la moke na mokili zamba bande na mokili ya sika polo mono rasala maele ya sika o ekotambo sa mokili pour depuis mokili comment couleur noire eza présence sa couleur blanc eza absence sa couleur donc l'homme non de singla sala maele o ekotambo sa mokili mais l'homme blanté moto moyindo atikala kolia mbuma te adako kone adam na fete basala ka lisumu moto mondo kangama lisumu wana koko moto mondo na tase bongo kinti mono nzala panda basala masuma kolia mbuma te po kangama na masumu wani koma yayo koko komisa liki lukate okomisa Pierre Petelote Mathieu Matayote eza yote ingeta ibo. Merci Bandero Balanti. Donc toshite bongo na émission la bino Calva de savoir au bolanda biso chaque jeudi ne bolanda biso na face télévision papa liloba suka pour na bandeko toyo bazolanda biso de partout adresse église c'est ba programme ezali ba milulu ezali matondo mingi sengelo ko lo batata liloba ya suka pona lelo parce que suka na ngeza lelo te na kozonga mokili molimo sikote mais liloba suka pona lelo ezali ete tozana milulu na kopesa maloba pa mama secrétaire na biso kozongisa maloba ya milulu ingeta toza na mikolo 9 jours na biso tozo bongisa oyo ko banda le 21 oyo le 21 décembre mikolo libwa na biso mikolo libwa toza milu to bongisa mikolo libwa et banda le 21 décembre oyo et zane tonge ko banda parti à 15h ici à 19h mikolo wana to bongisi yango pona bana nyoso oyo bandi milaka pungutule ndo baza besoin ya connaissance ya ko luka vérité ko lunga na ignorance oyo baye adresse na biso ezali et tonga na biso ezali situé na quartier Congo batu ba utaka na nzela ya IPN ba oyela nzela ya Delvaux bo kita na arrêt alimentation bazui moto batikiti bango na Jardin Kapi ou bien na babambo à partir de Jardin Kapi on a so batuni na 4e pont ba koma na batuni avenue Mwanda numéro 42 ba koti na mwa wente mwa boizana ba okuta biso tozawana bat o ba yela kanzela ya Victoire ba kozwa transport ya cimetière ya Kitambo ba kiti na Rembila à partir de Rembila ba kozwa moto et diriger bango ti na la police ya quartier Congo côté à Saint-Justin à partir de Saint-Justin wana ba mati na pont o eza liboso wana ba tuna veni Mwanda ba laksa bango toza wana to sanganaka mkolo ya mercredi to bandara parti à 8h to 6h à 13h mkolo ya vendredi eza journée prophétique o eza besoin okuta na tout mois ay mkolo ya vendredi okuta na papa biso à partir à 8h to bandi déjà qu'il tuna biso pe ayambaka mkolo ya dimanche eza mkolo to kumisa tata mokeli to bandara parti à 8h to silisaka à partir à 13h matondo mingi ngeta. Merci mon papa rapidement. Ingeta eloko na nilo malamu osana mwana abela ka maladi ya ndeke abela ka liboma yo mama makambo ekangama makambo etambola kate libala pasi oteka keloko eteka makate mabongisi kitoko ya minuto pesio rendez-vous yango yaka malamu tokutana na yo ozwa ya yo pelikambo oyebaki ya solo nzambe ya mpungu tona bakona so basambelaki asala kana solo miracle ya maki onate ya lokuta te oye na moto na problème abiki sur place mais melanga bato ya pasi boyelanga bango 9 jours kozala 9 jours ya miracle ya prophétie ya kolakisa bato lolenge nini ya kosambela pe ya kodevaler mama lolenge nini ya kozana mwana ya mwasi po asala ye azala malamu na mokili bana mingi bazobala te faute eza ya ba mama na kolakisa mama nini akokosala nini po mwana ya mwasi akoma kobala ingeta ibobo ingeta kaka ndenge papa lobi merci na bandi koto bolandaki biso na jeudi ya lelo merci na côté prise de vie Josué qui n'envidi merci à Ribali Wambela côté régie finale merci na bandi koto tokotani bongo lisusu na numéro ya sika jeudi prochaine Calva de savoir merci seivunge wanazambi wakienda mpungu kulendo kulumuna kenda zako masure kutata losango na ngai elimili banda se parce que ya wasani pole sukivole benimo lilikima kama musika bana na zambi mulili tok Kristo nganaye na yena mikumba ngai kobetela masala motema na ngai na yebi kobetela motete yawe soki na beteli songolo pakala ekokoma sije ya kotunga ngai pokosambelaka ngai yoyo ekoma sije kofingela ngai yawe nalobi nazosambela rien ne marche dans ma vie yakofeku yokolo